Maloba papa Dengenda. Tata ndangi biseto nkonga ko kuna. Nkonga seto yimbila mukembo wakuwa wao seto mwene kiese kikilo Enzenda zako zitusolwele kelevo makasi ngatwafididi kansinge kwankenda otusolwele Yesuda kotosisiko Enkenda zako zitusolwele kelevo makasi ngatwavididi kansinge kwankenda otusolwele eisuda kotosisiko. Bamama batata nkunga wa mvu mnavua fundani mosi ngamavua imakumole mosi oh nakupesa bino ndoto moko nga nalotaki nakuloba yango liboso na kikongo na tongo nakendaki kosukola tokei kosukola ale najungi na ndako natali butu ezali kaka nakei na mbeto kasi ntango wana na kati na ndoto namoni cameleon ntango namoni cameleon abandi koyaka mwa mbangu esika ngai nazali nazalaka na eloko moko ya moke na moboko na ngai nabwakeli esika wana cameleon azalaki koya natali akomi mbisi kasi mbisi yango ekondi akomelaka sika ngai nazalaki te ale asi nalamuki ah likambo nini oyo nalali lisusu namoni batata moko ya kala nayibaki bango namoni bato ebele bambuta na bambuta na bambuta batia mpenza likita moko bazalaki ya monene kasi na kati na bato wana nayebi mwa bato bango nyonso bakufa namoni grand chef na biso mfumu Lutunu namoni ye namoni mfumu Nkuwu namoni mfumu Matuba ya Ndunga na bamfumu yo nyonso tu ya kala namoni bango bavwandi babengi ngai balobi ete tozali na likambo ya koloba na yo ah, likambo te nakei kuna esika bango bazalaki likita kasi namoni esika wana epesaka ngai mawa bapesi ngai kiti ndenge bamama bakovandaka na kikuku pamba te bazali na kiti mosusu kuna te kiti oyo bamama bakovandaka na kikuku ale bapesi ngai mpe kiti wana ngai mpe navwandi namoni bamuta muntu oyo ya kalakala mpenza oyo nayibaki na 1922 1923 ti nakokenda na ngai na kalasi na boma. Kasi ntango bango baye, bango nyonso bavwandi liboso na ngai na kiti oyo bapesi ngai. Namoni nde kilo na ngai ezali mwa mingi, kiti wana ebandi kotengama. Kasi sikasika balobi: "Eh, eh, eh, bapesa ye kiti mosusu." Bakamati kiti moko ya ndenge wana kaka. Ale, navwandi. Sikasikawa, ndenge tokosalaka na bankoko, bankoko na biso, soko bavwandi esika balingi koloba likambo, soko baya koloba na motu, bakosalaka ndenge na bango ya bonkoko. Sikasikawa, bapesi tata moko maluba. Maluba wana masali ngai pasi. Ngai namonaka bato wana na ndoto te. Soko nakanisi Mfumu Lutunu, mbala ya liboso namoni ye na ndoto. Mfumu Nkuwu, namoni ye na bakonzi nyonso. Nabosani bankumbu, kasi nayibi bango na ilongi. Mpona nini? Namonaki bango awa na mboka na biso na Ngombe Kinsuka, ntango bazalaki kobengama na leta. Bakonzi nyonso tu wana, nayibi bango, namoni bango solo. Likita na bango ezalaki monene. Makambo bayelaki ngai esali ngai pasi. Nkunga se tuyimbila. Wakuwa wausetu mwene kiesekikilo. Nkunga se tuyimbila mukembo wakuwa wausetu mwene kiesekikilo. Inkenda zakho zitusolwele kele makase ngatwavididi kansinge kwankenda utusololwe eyisoda kwotusitsiko ikenda zakho zitusolwele kele makase ngatwavididi kansinge kwankenda otusolwele eyisoda kotosisi. Bamama, batata, nkunga yimbila kati yimbila myo kati kati zaba kuti nsasa lyamuko mono futi kona mona ne bantu bamphila yina munkya tito nkibina bisongele ensamu wamphila yina. Bamama, batata, tuvungukange zayi katwakala koto bantu ko bampangi katwakala koto bantu ko kansi mfumu kwankenda utusolole. Ah. Twavangulwa muna kifwanifwani keyani kibeni, tuvange muntu muna kifwanifwani kieto kansi bubundyo beto twavila bwetu fo tuvililana meso mayani mambo mana mama nene. Bamama ye batata, tuvunguke zai, tuvunguke zai anafulukina nga tukala fyote mayindu nkya nsamu wuna nsamu mosi wa unene. Bamama, batata, Katwakala bantu ko, katwakala bantu ko. Katuba nani? Tuba bibulu bamundele mukutusakanana batoma tavo bene luba makaku orke betu katuba bakaku ko makaku kalendi kitu ka muntu ko ndo bamakaku twakala bosi kusentu tukitukidi bantu nkatu baportugais bo batelenge vo ndombe ngana kufuidi ko kulendi kalangangu ko baportugais bazalaki na liluba mbala na mbala o yo muntu mwindu soko okufi nanu te okoki kozala mayele te kabobo nkunga ya niveau mfumu yesu nkwankhenda wele kutusolola ah bamama batata tukale ngangu kwenda tutakwenda tuzala kujunga lisusu nsima te tojunga lisusu nsima te tozali kokende tokokutana kaka na likambo bamama ye batata mukwenda twenda katutavutuka diakamanimako mwana nleke ubye mwana fyoti buna kawutukili kalendi vutuka diaka muna vumukya ngudyaniko kadi lendi lenda kana diakako muntu wutukidi imeni salukeno kafoti kula bamama tukula batata tukula tojunga lisusu dadi bumuna mama te moyen te tosi tobutami tokenda kaka liboso fo tozala mayele. Konsondio na vwezanga ngunza mvolozi vilake vilake mona moyoko Konsondio na vwezanga ngunza mvolozi vilake vilake mona moyoko Enkenda zakuzitusolwele kelevo makasenga twavididi kansinge nkwankenda otusolwele eyisoda kotosisiko enkenda zako zituso kelevo makasenga twavididi kansinge kwankenda otusolwele eyisoda kotosisi batata bamama kizole kulutoka na sako bajene bajene yemilanga nzembo oyo ngana kuyemilisaka bino mbala na mbala nkunga una kabayimbela mphokole. Tusamba mna seye mwana mwanda velela Nzambi eto kalebe eto Nzambi eto Nzambi eto yindule nkangwaku yindule nkangwaku mphela kanuza zingi sikalama na beto bantu fuile nkangwa kwenkhenda bona kututeka nyima katulendikilendako kadi zitutugeni kinene mfumu lutunu pweka fatumonekana muna nthangu yayi mvume mphilenda kafuila uno kyaki kafatumoneka ndiamuna nkyami mphasi emwana eto bweyindu ni mubeto kansi beto tasala katute tuvisako akyadi tata nzambi fuile bana bakonkhenda kani kuti vomvwezolo zakala kani kuti vomphasi zakala bawo batina entoka naso zaleta uno kyaki bafuti mono sompasa mbila yina tata dodokolo utufuile nkhenda kani muna mambote makaka mabavanga fuile bana bako nkhenda dodokolo ubatela masa tata nzambi mfumu wetu yesu kristu tata mwanda kadi nkhenda zakuza tusolola torokolo yindule nkangu wuna tata nzambi mfumu wetu yesu kristu yandale bana bako bawo bana daka bana kwani kadi mabavanga mamenge kabavisako nzambi ami ubafuile nkhenda ngika kai liberateur ebeto nani lenda kutuvovela na ntwala sei voka ngeyeko vovele nkangwa kuuna kani kutuvo mpasi zakala tata ubafuile nkenda kadi kiovu kina badidingi bubu yindiri mubeto ketomana ko tukake mpasi nzambi ami nzambi ami yamulile bana bako bana kwani Kabaza badi bavangako. Tukamuna lombu kyake le 8 avril 1985. Fuile bana bakonkenda. Muntu andombe. Mfumu Nzambi utuvisisa kaka. Kaningisa kutufungile makasi mayokele ntangu ngatwa mana mvimba. Kansi nge utufuidile nkenda. Wele kututombola muna mabulie muna mayenga. Nzambi ami utufuike lulendo yowisa. Yandale nkangwa kuuna. Bana bangeye kaka. Mana mavanga mamuna ntango mpile yina. Babingi bena muna buka kina. Uwonga wankanda mundele. Bavange mpasi kwa bantu. Tata kubafungila makasiko. Ngewene lendo wisa ona yetu. Yandale nkangwa kubatombola. Kubafuila kakenkende seto kuzulu. Ndakubatombola na uma mpila yina. Ensambo za mfumo wetu Yesu Kristu yezola kwa nzambo aseto yontwada vumu nikia mwanda velembo la okala yebetu ya muvu ya mvu. Amen. Onkumbu ya tata, onkumbu ya mwana, onkumbu ya elimu santo. Ba papa, ba mama, ngai kulela na ngai kuzalaka mosika te. Soko namoni bato ya ndenge wana baza komona lisusu mpasi ntina mokolo malelo epesi ngai mawa. Ndenge bango basengelaki ngai. Papa okanisi nini mpo na biso? Biso mpasi eleki. Likambo wana esali ngai mpasi papa. Esali ngai mpasi. Sikasika ozali kokanisa nini? Question wana bapesaki ngai epesi ngai mawa. Yango wana namona bato ya ndenge wana, bambuta mutu ya ndenge wana basali komonaka lisusu mpasi. Makambo mosusu nakoki kobimisa yango awa te. Esalaki bango bazalaki kobanga. Yango wana nde nawoki mawa. Bazalaki kobanga pression ya l'Etat. Donc basalaki makambo mosusu oyo ekokaka kosalama na bato te. Kasi babangaki. Na ntina na kobanga na bango, yango wana nde ekamati bango, etie bango esika wana akuti bango. Solo epesi nga mawa. Yango wana Nzambe akokosaka te. Banzembo ya kala wana, nzembo ya sika, yango wana nga naleleli mpo na bango, mpo na ntina na nzembo oyo nga nayebisi na ba jeune. Naleli mingi mpo na bango, nakanisi bato wana. Na biso mpe mosusu tozali awa, tozali na mabunga ebele ekopesaka ngai mawa. Na ntango na biso tozali nde makambo ya mabe ekokomona lisusu te. Nalobaki yango na Brazzaville. Biso tokowokaka sango Adam et Ève bavwandaki na paradis terrestre. Paradis terrestre wana ezali na mabele, kasi yango ezali wapi? Kasi banda ntango oyo baoyo bayaki nsima na Adam et Ève, tokoyebaka lisusu te paradis terrestre wana ezali wapi. Pamba te kuna balobaka ete mpasi ezalaki te. Pamba te kuna bato na kobunda bazali te. Bato na moyibi bakoki kozala te. Bato na songisongi bakoki kozala te. Bato na ekobo bazalaki te. Kasi mboka yango ekenda wapi? Ekendaki na likolo ou bien ezali kaka wana mabele? Yango wana tozali kolukaka nzela. Tozali koluka nzela yo na ngai po ate tomona lisusu mboka wana. Ezalaka na likolo te, kasi ezalaki awa na si, paradis terrestre. Matuna, Muntu mwindu alongwa wapi? Soko ndenge bateyaki biso na mokolo oyo. Le 6 avril naokaki tata Nzinga ndenge ateyaki biso. Ngai nakokabola lisusu mundele na moto mwindu te, pamba te bazali kaka bana na ngai. Nakokabola lisusu moto mwindu na, na moto ya jaune te, ou bien na baoyo babengami ba indien, bato ya motani. Tokokamola bango lisusu te, bazali kaka bana na ngai, c'est-à-dire bana na yo, bana na biso. Yango wana namoni batata wana na mpasi na ndenge bavwandeli na esika ndenge wana. Bango batuni, kasi yo ozali kokanisa nini mpo na biso? Tala nano ndenge biso tozali, tala mpasi tobangaki. Makambo mosusu nakokoloba te, batata na bamama. Yango wana ngai naleli na nzembo oyo bajeune bayembi. Naleli, nakolelaka mingi soko nakanisi makambo mosusu. Ngai nakomaki lokola mwana mwasi, mai na ngai na miso makozalaka makasi te. Mpo na nini? Namoni ndenge bobandeli ya mpasi ezalaki. Sikasika namona batata wana bazali komona ti lelo mpasi, e namona mpe na kati na bino mingi basali lisusu na mpasi, nakoki kosepela te. Yango wana ntango mosusu kasi papa lokola mwana moke kolela kaka, or ke makambo makolelesaka ngai. Ngai nazali na mauwa mingi na moninga. Ngai nalingi nde mpe bolanda matambi na ngai, bozala mawa mingi na baninga. Boloba kaka nde papa moto azala mawa, kasi biso mawa mazali te. Okamati moto likambo libela, ngai nakokoka te. Osali likambo, osengi bolimbisi, nalimbisi. Malamu nde bokamata motima na ngai mpo ate tobongisa mokili wana ebungaki, tokenda kokutana na yango. Ngai nalingi nde tokóma na mokili wana, paradis terrestre ekozala ezali awa na mabele. Tolongi kuna, tokei esika na ye ya seko, Yelusalemi. Tomonaki yango awa, esika mosusu te. Tomonaki oyo bamonaki yango, tozali tokofi te. Donc bapapa na bamama, ya solo makambo bino bolobi, napesi merci, kasi naleli mpo na bato wana na ntina bango baza lisusu esika wana. Ezali ngai mpasi, ezali babangaki ndenge balobeli. Namoni bato ebele, kasi namoni mfumu Lutunu na mfumu Nkuu na papa Matuba awa. Ba jeune oye.